Ouais, bah na Londres boyebi na kati ya Londres histoire eza moko idéologie moko babi welcome Caribou yango mte sala ma mbele welcome Caribou yango sala ba promotion ma mbele na kati ya Londres donc na osenga na bato nyonso bolanda welcome Caribou quoi donc a to na kati ya West Green Road bo sentira ba shop ango J4 quoi shop e simbi masola ba ya ba bijouterie masola ba sac ba forme na musika la bo sanité ser na ngai Jenny la merveille quoi donc Aurélie Malouta bébé Boutchou hein na Gijos Manzangi Denis Manzangi Prudence Ilunga quoi donc tout l'anda Caribou idéologie à Kamoko na kati ya Londres Guy Capéji Vikaka Guy Capelletti na musika to bosanité donc Richard Botouli Ashlin Sita Jessica Sita à suivre Laurence Manzangi Kokotozai Caribou Caribou